Oh. Et Anna. Ta sécurité est là. Sécurité est là, on a droit de déraser bah, toi, toi, l'émission. Tu n'as pas battu. Ils n'ont pas battu. Na ebina ndenge te rezate tango ye pa battu balobi mbwa azalaka makasi to aganga ka pe makasi na porte ya lupangu na bango wone za masese kulu to ayebi mais tango azali banda ayebi ke a ezan pa na biso te faut toujours azala na olembeseke na ye komona prophète pour na tali na ba télévision nyonso ba télévision minene na et pa ya ba fans témoin. Et pas na yopé na talaki, prophète a le biso qui na tiki ba warion na déposé a pesina moutouka. Papa Vincent, na na oumen la vie à ma koulo. Pour na moutouka, na osala ba ventir te. Prophète n'a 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 yé, awa soudi moutouka ezate, to wola na nou alilou na palé. Oh, et n'a n'a yipré. Oh, mais yikasi, oh yolo baki yango an olobi, so ki an dimi ko déposé. N'a n'a yé na déposé officiellement. Na pesa ba wa rien nga na bénéficier na nga mutuka ce qui peut beaucoup ezali alupango ko pesa nga même na bibwa eza mabete papa na zui beaucoup na si na prometta ki oka libala na la tsoka na libala olibe nga na voiture ka na voiture na ebona ko ya libala ngoma kolo papa ko kilo papa otikelinga ba wa rien na tikeli ba wa rien pesa nga mutuka biblique ba mona libota na nzambe ba mona ke na zui mutuka. Na zubi lambo na kolata na mariage ninga na zo se prepare papa deje sa yebi yango na yebite soko yoka ki. Na yebi na moni na kima yo papa ki yo na papa ye tout ça va ningi lo te papa bonne nouvelle bayaka na kimia mutu keza bonne nouvelle pona ngai fona ya na kimia dete papa na tiki ginga sa ni musika te ah tout ça na komeni ah tout ça na ma campagne et puis eza grâce ya ko ya ma campagne Nandila ya prophète Denis Les. Et puis banana botama mbala liboso pena ya ma campagne. C'est vrai ça. C'est vrai on a zo loba, nazo constater. Na zo chance ko kene na na kune pa ya maman Olive Lembe Kabila na niveau ya na Gombe. Gombe lokola maman benisanga na kota. Mbala liboso na kende Gombe po maman Olive benisa kingai. Mais mbala liboso na ya ma campagne po na sangwe e komela kingai. Batu ba ebi singa balobi mon frère ko buka na te. Mosala nzambe wana lobaka biloko ya solo. Écran prophétique. Kende zwa mutu wana yo déposer ba warion. Mbongo ya kozela fin du mois ya ba kodi. Ezo tumisanga makasi. Tanto pe mwa ngo batindite. Se mien na zwa mutu ka. Na zwa na mutu ka. Pe na suki na zwa mutu ka te. Bongisa mbetu na kota na ndagu. Ba sejour na ngai awa. Loko wana uti voyage. Po kinga se ni peza musika. Na ma kampani za voyage mobimba. Du fait que na uti voyage. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Kende mbangu zwa mutu kwa yena muna kingasani batuwa muna kwa yopo koma na mutuka. Yoso rezate po yepe mprivi ya. Papa na zwe bisa yoso di mutu rezate wana oyebi nga sigo bie tena ebite ufrema kuluto olimbi sangaye. Wana toko baluka na kusini. Na kabiloka de veste. De veste mbongo mutuka papa. Ah! Mais vesa yo mutu yena mutu na wawuti wapu. Tu as un peu de temps. Ma veste yango. Ya liboso.
pièce au bal et l'ango, yango, il a trois pieds, yango. Voilà. Tu sais, on change jour à mariage dans la banine, on a. On a coutumé, hein? Yango. On a moni coutumé pour la moni bafle. Oui. Bafle, oui, ça a fini la coutumé. Bon, on a eu prophète côté lamba, comme égaté. Pour un sort à salir, n'a pas toi critiquer. Prophète, bon, oh, on a un mon agalogo, la jipe, on a. Olivier, non, Et là, on va voir les gens qui ont été en train de se faire. En direct, le prophète Denis Lesa au Kabela. Mais là, on peut se faire cuire, les armes climatisées, et puis tout, les armes de Beclé. Donc, voiture, les armes. Si vous voulez, vous avez le ok. Si vous voulez, vous avez aussi. Les armes, vous avez le acte de vente. Vous avez le acte de cession, les lots. Donc, la Kati, il y a un deux hommes, les armes. Vous avez le lot à Libala, vous avez le lot à Libala, vous avez le lot à Libala. So tay na kati tu ezali mena sokoli kutute. Donc ezaka letana. Evana nango na la panda ina otamo na ngote. Donc cuir intérieur biloko tu yo moko na peso mbongo changer couleur. Ozon sika couleur na yo po na mikande za la même couleur wana. Oti ba pne no asika oti biloko no nyo so so ngo changer couleur oti. Ezaka ka. Entretien na tilo batterie no asika quand vroom okena. Ite akanda. Donc na minute ya mwana. Merci prophète. Oye ko katela na moto na nzela. E katelote, e na karasika. E tambola na ngote, na tambola na ngote. Vraiment. Ma na mo ya ki azelinga e na kar mo ya boy me ya blé. Alors, comme la linga mbandate, na na sibango e vanda ka. Logo le vandi, yo mo zwango, ata nzao. Yo mo ko tseloko. Yo mo ni ndeleni.